Nalobaki oui. Ntango toza kobetela lisolo, donc il faut tosala lokola tokota kati ya lisolo. Bokomi tobetela wa mpena mpo comprendre très bien epeni epe yo. Mbote na JB Minard na Dublin, on est ensemble. Nabosani te mama Charlotte na Londres, Pigeon na Londres, okomi na papa président Ibrahim Yannick baoyanga losako, on est ensemble. Papa Fiston na mbeto, tokomi misato, mibali mibale, mwasi na katikati. C'est quoi ça? Naganga Jésus, mobali wana mosusu alimo na mbetu. Nalamuki, nayesi mwasi lamuka, lamuka, lamuka. Ça, c'est quoi ça? Comment est-ce que na mbetu tokóma mibali mibale? Ndenge ni yo mwasi moko na katikati? Mwasi akomi o te, famille na nga, ntuka famille na nga bazalaki ndoki makasi, mama na nga aza ndoki, mama na nga aza ndoki. Ah!